Fallait pas. Eza problème na ngai, fallait otika ngai mona bande na osisi. Yo koyebisa lumière par rapport à quoi? Hein? Nasepeli te, nasepeli te ata mokie, ndado nasepeli te. mpo ya boye ekoma lokola ondire ke ngani yo okomi lokola porte parole na nga omema makambo na okenda koyebisa lumière ekolongwa mpe na lumière ya lopanzi wana na famille to na baninga na ngai kitoko te. Sœur oyo beau frère aosala yo na kati ya ndako osepela nango nga nga diero na osepela nga nango te makambo aosala yo seke na osepela nga nango te makambo aosala yo nga na osepela nango te ya maîtrise zala mpe na place na nga oyo bof aosala grande sœur na nga nga na courage yango. Diero pardon zela eza mama bolingo moni soki ezala mabe mais sara avandi te kimama na yo normal avandi eza mama bolingo ya sara na mobali na ye yo tika mamutu sara ye moyebi eza mokolo ti soki aza mabe atika makambo yango ti. Makambo ya couple ezalaka complique yo na obali te ba problème mosusu eleka na kati ya ba ndako mwasi na mobali bayebi ndenge bakosisa yango yo okende komema mbala moko oke koyebisa leki na ye ata yo moko. Namemaki makambo oyo ti epa ndeko ne ya mwasi nakutani naye na explique yango normal eh nasalaki yango tanke yaya nalinga yo oza ya na nga kaka ya na nga oyo nga nazalaka na ye eh soki likambo kasi ekweli yo sikoyo ozaka ya na nga oyo nga nga nalinga sikoyo ndenge okendaki koyebisa lumière nde Ramses a change Ya nakendaki nayebisa ye mpo aya abenda ateya ya na ye. Nasepeli na ngai te osala eloko moko ezalaka te. Yaya ngai deya nakomisa deya rapport te pa ndenge leki na ye oyo ngai ngai nakomisa yango nakomisi esili susi na ngai ezalaki nini nakomisa rapport nakomisi esili. Bonjour. Bonjour. Bakati osuki yo bien. Merci. Omi bien makasi. Nalingi nde nasola nano na na Diero. Diero, nayebi te eh, soki yo ozwaka ngai na to otyaka ngai esika nini? Nazwaka beau frère na nga. Beau frère na yo? Ah. Oui. Soki oso ngai naza beau frère na yo, makambo ya ngai na mwasi na ngai ebandi boni yo longwa na yango ti okende epai ya leki na ngai okende koyebisa ye? Nakende apesa message ayebisa yo ke otia grande sœur na nga à l'aise. Grande sœur na nga aza à l'aise yaya. Diero. Eloni oyo lasaki nga azalaka à l'aise te awa. Nga natindaki yo pa lumière okopesa ma ba rapport ya ndako na nga. Mais akokende te soki ndenge oyebisaki te. Oh, mais ayaka azomona makambo ezoleka ti. Makambo nini ya makambo nini ya mona ko ezoleka. Bon yo lobi makambo. Mais tant moto aye lelo aza wapi aza te. Tant mosusu ayaka parfois ya 6 heures boye okomi nanu te. Sikoyo nayebisi ne obimaki 5 heures to 4 heures. Donc ozo permettre na leki na yo alongwa akende epa na leki na ngai akende koloba ke non ngai nazo tia lesi te c'est ça. Ramses ngai natindi Diego epa lumière te ye wana aza présent akende kuna na propre volonté na ye ngai te natindaki ye. Diero soki olingi ngai na yo to continuer tozala bien lokola ba beau frère komeka lisusu te kozwaka problème na ngai okende yango epa bandeko na ngai ezala mbala suka nayebisi yo. Beau frère pardon pardon somoni somoni nga nakomisaki makambo ti kuna parce que eleki trop ezoleka Diego mon frère mon frère oza na ndeko ya mwasi soki basali yango te mon frère yota eza na ba couple bla bato okota jamais Diego oki yango ezaki moyena mobali na ya ndako mon frère o droit te ozandela ntango moko te osi oki yango te mamu na ngai te zela mamu na ngai esi moto eza biso moto yango osili Diero Diero yo ntango oye awa okoti na ndako okuti eloko ezangi na ndako ya ndeko na yo ezangi te mais aza nde à l'aise te Yebisa nga l'aise yango eza nini? Ozonga nde eza bien te bakita ozonga. Diero, ozonga na nga? Regarde-moi ce Diero. Donc tu veux blaguer avec moi? Diero, faites attention hein. Dis, mon cher beau-frère, je te dis que faites attention. Que ça soit la toute dernière fois. Ramsès dela sololi na ye aosala yango esu te en tout cas nasengi mpena excuse na place na ye. Faites attention monsieur. C'est quoi ça? Bon frère, makambo ça o Diego, ba biso Diego, pardon. Diego. Pardon. Diego. Tu vois, tu vois, tu vois. Tu vois, tu vois. Yaki na ngai. Ah, maman ça. Oyo maso Diego. Donc l'équipe. Diego la retraité makasi. Maîtrise. Nalobi toke. Sœur, pardon. Sœur, maîtrise oyaki na ngai. Oyaki toke. Boye te basa. Boye te basa boye te. Tika makambo Maîtrise bongo te basa. Oyo boye basa. Bongo te. Oyo aza tika ngai. Bongo te basa. Boye te basa. Nasala yango te te. Ah. Male ah male ah tika makambo papa. Makofi lelo lotinga mpenza po. Bon, silisi. Ngai na natiki natiki bino nakende ndenge olobi wana mpo na ba maçon soki baye baya kokuta zelo naki kota mpo makelele wana nazwa. Bazolo mais opresente nga mopaya te soki aza na. Camarade na nga la petite. Ah, nga mobali na ye hein. Nga mobali na ye nga nde chef ya famille. Je suis très ravie de vous voir vraiment. Très ravie? Oui, très ravie de vous voir. Grand pays, abasepeli komona yo. C'est ça? Ah. Asepeli komona yo. Excusez moi, excusez moi. Nayoka ravi. Ravi, pas envie, ravi. Je suis très ravie, pas Ok. envie. Omabutika malamu, ma bebe. C'est bon, grand pays. Oh, kende kasi te grand pays nini yango? Bato balinga bokonzi balula grade na miyebi te. Olingi kaka komilakisa bayeba oka place ozali. Eh, kende ka pardon bato batika mpo osola l'aise. Ah. Tilis. Oui. Ozalaka boye na ye. Naoyebisa yo yaya. Donc nayebi te so na mikotisa na makambo nini so ngambo nde naluka komikanga yaya. Mobali mobimba nde omoni ye wana. Gaillard zero. Asalaka eloko te, azosunga nga na eloko te. Nde omoni azobetabeta tolo wana bayebaka asalaka quelque chose. Eloko te camarade na nga. Mais alobi na nga awa ke ye nde chef ya famille, ye moto asokipaka na tout. Yo olanda bilobaloba wana. Oyo alobi na nga eza lokuta. Kasi alingi amilakisa te, bayeba ye mpe place aza ke asalaka quelque chose. Ya ye eloko te nde omona ye boye. Donc nde omoni ebele ya mobali grand père atemi wana aleki na nzela basi baluli ye mobali kitoko mobali yaya eloko te. Ngam na osala nyonso. Camarade na nga eza nini yango? Kominyokola boye mpenza. Yo moto ya mwasi kitoko oza na nyonso, yo moto ozosala nyonso. Bolingo Olingi nde ozwa ekanga kaka ngai. bolingo ya nini yango wana nayebi te so atieli ozakalaka ou bien nini? Yo ozosala nyonso, yo ozosala eloko te boni boye. Kotilisa. Yeah. Eh, mbongo esala mokusa, camarade Mbongo na nga. esala nga mokusa Ah, te, kabela nga ma ta copine. ko, so omoni mbongo esala mokusa, nga mpe naza na posa mbongo. Esala nga mokusa Eh. te. Yango omoni ndenge aza wana. Yango natika ya zala ne kaka. Mbongo nyonso ezozomona nazobimisa, nazosala misala kutu baosala libanda et tout et tout. Ye moto apesanga mutu wana po kena azalaka na quelque chose mwa bambongo emwanaka na nde ba projet na nga Dubaï Non, eyaki. ne me dis pas ça. Pardon, hein, Tilis camarade na nga. Explique nga bien. Mutu ye apesa yo wana, apesa yo na ndenge mosala, ou bien aza na bureau moko bo travailler koto mutu yango, je ne comprends pas. Eh, non, makambo nyonso ozoloba wana te, place ozokende mosika mosika wana, eza nango bongo. Obetanga matolo nga mona moto matolo napesa na opesa Akopesa nini? Akopesa nini? Olongwa ayo nga mono na viva na matolo yo soki olingo tolenga on ne sort pas les maîtres car le kimono n'a pas de poche hein? On ne sort pas les roulages car les, les, les tenues n'a pas de poche. Bokozela yo kasi malati eza mbongo. Eba clé. Eza ba dossier kaka ya 100 jours oyo bomanga pamba yo mwana. Oza ba dossier 100 jours. 100 jours. Yango lati 51. 51. Ozokota kuna ndako na yo. Ndako na yo, yo okosomba na vino okosomba ndako ya boye. Yo okosomba ndako ya boye. Nakosomba koleka yango. Yo okosomba koleka yango. Papa. To moto ba 2000 oyo papa. Yo za zonga na sima, zonga na. C'est la 2005, 2005 na mambo 2005. On est moto ba 2000. Il y a 2000 fi na nganga 2000, nga 2000 nde 2000. Na kuta nso na moto mbongo, za calme. Omwe mama lato. Obi maloka moto régie des eaux, loko yo senga kobongisa bato courant nzo ndenge. Eza jalouse. Tokota kaka. Loko eza pa papa na bino. Tokota kaka. Na ba cinquantenaire. Kota. Nakota su te. Nakota su te. Matolo no moko nga bombelo. Bon merci nakangi porte. Omoni? Boni yo mpe bisakata boye. Nakosala esu biseti te. Bizeti na lopango ngo ya yo. Oso mpe fier na bilamba cinquantenaire. Da cinquantenaire eleka. Bizeti na lopango na yo bilobaloba lokola motokola ba sécurité krakotoko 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 avuza tel sali. Yo mama nde oza boye na babiloko nondo olati ba cinquantenaire ya kala bamaleti lokola moto ayoki kongola mbongo ya courant lokola nini. Ndenge naza boye na ba aspect boye via okopesa nga 2000 francs. Yo zoba Jésus. Oyo moto ya bababufu yo kosenga ata 3000 dollars. Nakokota fulu te ozoluka nga nakota fulu. 3000 dollars ngai nazwaka biloko wana ngai naposa 2000 tala ngai nayebisa okozwa chimie te mambo ba 2000 awa ezala te ngai naza na posa 2000 francs 300 dollars wana eloba ya solo yoka oyo eza boss veramses a moto ya bababouf te a moto ya substance te banda na 4000 dollars corona corona Confinement eza il faut laver les mains. 4 nakopesa bango nini so nasimbi mai na sikoyo maboko ni askaris olobaka papa il vient avec eloko sikoyo eza te ezoluka askaris atomboka na biboye eh? tala nde sikoyo ngai naosala chef de l'état alobaka oye obeti toi omoni il faut le laver les mains soki oye na ngai na ndako ya nganga yebisa ngai soki oye na ngai na ndako ya nganga yebisa ngai oyo baza baceremonie tomona epa banganga kosukola maboko soki okangi yango na kosala ndenge nini ngai okangi yango fungola kasi otombolaka boye ah jésus otomboka moloko ya mboka ti boye ndenge nini ma bato yaya Oh, na maboko mpe ozokende yango ye kosukola maboko papa ah, maladi sukola maboko maladi sukola maboko ye vraimen ifo nakoma no 1 mètre eh? il faut zwa siko logique koko odi non arrête Odi sana. Koko. De un omoni grand pays ndenge aza wana. Hmm? Donc loko ayebi kasalaka eloko te ngam nasalaka nyonso donc ayelaka nga ntina mibali. Mais non, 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 non. Mais yango na oyebisa oti. Pardon. Koloba na loba na. Ayelaka nga mibali. Donc ayebi ke donc mobali azokabela mwasi na ye mibali mosusu mpo ke bazwa quelque chose basurvivre nde omonaka nakendaka bavoyage wana nasala makambo na ngai ebele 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 mpe ayela na nga mpe mibali donc na minute oyo motu naza na yo nabetelaki yo lisolo wana nayebisaki wana kena nazwi motu moko ben oui grand pays moto ayela ye ngai eh pardon pardon ma chérie tala ozoganga makasi esali nayebi te soki ozali moto avc me napike crise osala avc te eza réalité mamu na oyebisa yo donc nde aza wana ayebi na ye kenda na ngai na bamibali na ngai mosusu ebele ebele ayebi na ye bien so nake oyo nake bavoyage na ngai nakendaka mpe eh, mosusu mpe nake mpe place mosusu mpe nakoti na libala mpe na fai na ngai naosa mamu na ngai aye ah. mais oui ah. oh. tika kokosanga ko nakoso te ya naloba vérité donc na minute oyo naza boye grand pays ayebi nyonso donc tosala na biso nakoloba ngo nini nabenga yango ata na terme ya business eh ben oui non obenga yango business nde kuna aza boye moto grand pays ayela nga wana mm. ayebi te grand pays aza mobali na nga mm. nde kuna aza boye mibali nyonso grand pays ayebi bango donc yo so omoni grand pays respecte lokwa mobali na nga mm. eh, pesa ye respect nyonso oyo mobali na nga akomerite kozwa yango na représente ramses okomona ye tokosolola donc so mpo na présente ramses respecte ka lokwa mobali na nga mpo bango nyonso ba mibali na nga bozokamukamakamukama bonde nzele oh. na nga juste toza baninga toza baninga mpe topesanaka mpe conseil hein? on ne vit qu'une seule fois dans la vie ma chérie maladi ezali yo okatisa deux mois soki ya trois mois oyo bakangi monde pays d'europe na baafrike nyonso mpo na maladi ezo eza kaka yango mpe te sida ezali euh, baso de piste babiloko ebele ebele ezali mobali omemelo maladi eza oyebi te oyebi nanu te Yaya, babi lia bonbon na sachet te. Ah. Ben oui. Chasse pe pasuka ke. Na nde. Pardon. Nalobi nga na explique mambo ya na nga. Et c'est tout, esili. Esali nga ka pasi. Pasi jour soki oyo oyebisi nga yango nalobi ramses wana jour akoyoka non moto bozalaka ye na ndako aza mobali na yo mpo ozoloba ayebi te mais ayebi te le mur des oreilles moninga na ngai mur des oreilles te kokama te ye ayembaka fort asalaka banews moko ye aleki fiere ya koyemba bawera wana to atutana tutana na bango mpo ayembaka fort ve neti nde yo na ntango ya bapropagande ebanda ya veramses Ye boye akosalela chant moko boye boye na bato kutu moyen opanza ba papier boye bato baoyoka kaka nzembo bavote mpe mbala moko printaka boye yango wana aleli mingi natali ye aza mopote na ngai elongi ya jésus merci mopote. Data ba substance ye kombo ne elongi ya Jesus. Donc nata tikise ba bouffe te nde toyebani tolelana mais nayoki leka mawa na bi te ata mo eloko mo boya moke akota ata studio ameka ata kosala chant. MP4. Ouais. Mais artiste quand vous savez quand vous parlez d'un artiste surtout une star vous savez quand on parle quand on dit une star ça veut dire l'étoile étoile ezalaka wapi Eza na likolo. Likolo moto nyonso amonaka to amonaka yango te? Moto nyonso amonaka yango. Alors ntango moto nyonso amonaka c'est à dire que hein, star fo azala azala exemplaire puisque bato nyonso bazomona ye azala modèle nayebi te ye modèle azwi ye oyo elamba cinquantenaire banda tofetaki cinquantenaire yango aza nango toujours na nzoto epuis liboko moko. Nayebisaki ye nabi ba change dejà president yo pe change elamba yoka na cinquantenaire ya kala. Non, 50 ans ne veut pas dire 50 ans yaki likambo ya président Joseph Kabila te. Likambo ya mboka. Comprendre? Akolata na ye pe parce que eza hein baba etikali lokola ba souvenir ya 50 ans nde tofetaki. Mais liboko moko hein, et puis ozomonana eza ya konzuluka makasi. Bon, papa, Exemple nini opesa bato? Prêtre, prêtre, prêtre. V Ramsès. Ouais, te, ngai naza patron. Patron Ramsès. Quand on dit les Français, l'habit n'a fait pas le, ne fait pas le, les moines, mais les moines ne fait l'habit. Elingi eloba nini? Koluka te o juger nga na habillement ya mosusu na nsima na nga na ba couleur. Namoni balete ebangisi yo. Mais singa makasi nakasaki monene nani nini moto ya SNEL ou bien régie des eaux. Non, po eza oyo eza ba dossier. Ata ingénieur Manase aloba ye mama malete okomona moni na ndako ne mbabo agangi eh, nga moko nano na technicien bongo oyelanga ba technicien Bon, bonene. ça va, ça va, ça va. Bon, ça va. Likambo nini ya malamu oyelinga? Bon, c'est ça, nangi naloba te. Zela balobela yo. Okoloba nini? Okoloba nini? Yo okoloba nini? Yo okoloba nini? Ayango yo okomonela nga mpe boye nsange nakei na nga. Nini? Nini yango ko? Zela charisme. Nga nayaka na basida na nga yo oliaka natelemelaka yo boye. Bon, frère Ramsès. Naza comprendre te. Bozowela nini? Eza lokola Sankara otelemela Wera, Wera aye na contrat ma ba contrat ya ba concert ni yo Sankara na memi yo, na bendi yo, atoyi na sida na bendi yo, na okende. Ah, elonga Jésus aza na charisme. Tosolola patron. Bon, nayebi te baventure oyo bino boza nango wana. Nga nalinga aventurier te, nga nalingaka moto azala tout droit. Dites-moi qu'est-ce que vous Bon, frère Ramsès. Ngai na petit na MP4. Eh. Natalaki boye po Kinshasa nde babi confirmant. On dit confinement. Ouais, nde bino Bourrique bato au carré. Nde bato ya français balobi yo ii. Tokei bolobela ngai naza na makambo na mosusu nasala. Natali ndeko na ngai mobali nde na ye na ye awa po aza na besoin akota studio abeta nzembo na ye oyo aza nango wana akomi komi ba papier moko eza ebele ebele awa. Titre nango eza nini? Kota makala oyeba. Kota makala? Oyeba. Oyoki ve? Kota makala oyeba? Ouais. Elingi oloba nini? Bon, na tiango bongo po bato nyonso bana makala eza te oyo basala mabe. Moto nyonso wana makala azalaka na tort te, azalaka pe na raison te. Mosusu akota kaka dossier moko ya ezanga ntina, mais bazo babombi ye kuna, mosusu pe akota boye ayiba, mosusu pe kuna bakota boye donc mosusu afinga kaka akota makala. Yango tolobi navandaki na boulot na bi te nasala kaka eza kota makala oyeba donc wana kaka yango wana donc soutien eza kaka soutien na ye pa na yo vraiment o soutenir ngai yango na ye ve ebele mu ebele ku mingi te na ye kaka ata 2000 francs. Oh, ah! 2000 francs kaka. C'est nga na loba papa. Ah! Ozo intercaler nga 2000. Erreur. Mais c'est quoi 2000 yango olobi franc 2000 dollars, faut ba 2000 dollars. Non, 2000 dollars. Moni disque ere ebimaka bomi 2000 na donc obela liboma ba batia disque na ngai elekisi nga 2000 francs. TV franc franc suisse français bakoma pe na euro. Te TV Ramsès. 2000 euro te suisse te franc nini te franc congolais. Oh. FC. 2000 francs congolais. Ouais. Yango wana 2000. Aza nde moto ya ba substance eh. Asenga ayebisa nga kutu 4000 dollars na pala mais na comprendre te azobosana bozala nga na okota fulu te kata nga na okota fulu te nga na okota fulu te ozoluka nga na okota fulu na okota fulu te. Yo nga nazo comprendre yo te. Est ce que yo bako pekisa yo likambo te vraiment otiki yango? Yango okoki ko keba. Neti likambo nini opekisa nga? Likambo neti nini opekisa nga? Ba garçon wana baza ba voyou quand même. Tala. Hein? Garçon aza voyou, elingi eloba nini? Naolanda ye. Atika nde ya na nga. Na na tina garçon wana te, naokenda ye wapi? Naza na esika ya kokende na garçon wana te. Naolanda ye nde napesa camarade na ye rapport. Po nga soki nakota makambo oyo, naomona esimbaka te. Est ce que ozomona te esolani moto ya liboma okomi moto ya liboma? Hein? Yo bakopekisa yo likambo te oyoki moto? Garçon wana liboma te. Yango wana ozui Anthony oweli koke kotike epai ya ba voisin awa po okende na yo. Po nayebaki ozala te. Soki natiki Anthony epa ba voisin te, natiki epa leki na yo ti. Esali nini? Yo nazo mona mutu no ezo sala su malamu te. Mutu oyo ya nga nde esa malamu te. Mais oui. Po nao landela makambo ya ya na nga nde mutu na nga esa malamu te. Okomi avocate na ye? Aza yaya na nga. Eza ndako ya libala na ye. Papa aza yaya na nga. Oyo ye azo sala mwasi na ye yo soki yo osali nga ngo ye pe akosepela te. Ah. Oui. Ozo kamwisa nga makasi. Bongo yo oyeba te ke biloko nionso osala oyo suka nango eko komela yo pe ndenge Yaya no azosala mwasi na ye. Epa nani epa na nga. Po na nini te? Omoni mwasi ya yaya na nga ye eza ye po alobaka te mais nga te. Ah. Oui. Eza bien. Capitaine Matondo aza na raison. Yo okomi kolekela nga mingi nazomonaka yo. Nyonso po nalingako mingi. Yango wana sikoyo ntango yo ozobima awa po nga nalia hernie. Amba tika na yo. Nga oyeba ida programme na nga. So nazongi na nga. Donc ozo pesa mwana mobali oyo azo déranger ndako ya yaya na yo importance ke ngai. En plus nga navandi yo otelemi obimi. Sikoyo nasani abolekisa na nga heure. Lumière okomi osakana na nga mingi. Oh papa. Ça va? Merci. Kobima nga esui yo eh. Eh. Donc Kobima nga na naza koswa awa mpo nalanda makambo ya na nga nafanda na bando olambela. Nalambela ko te. Nalandeli makambo ya na nga eza makambo ya famille na nga. Merci beaucoup. Nake kolia esika esengi nalia. Kende. Ça va? Ata euh, lieutenant Patrick Kayembe boye te ezolekela ngai soki nazwaka ata vero aloni mwasi azanga mbanda mele naza lezi na motu na ngai limero mpenza nasala nini mwasi azonyokola ngai c'est bon nazula solution problème ya te ayebisi ngai 4000 dollars mais fe mpo na yo okopesaka 2000 dollars tokotie studio tosali recrutement na batv bamission il faut leka biso bamission asala recrutement baartiste baya mpo mouvement efanda normal na nzembo oyo ebeta wana esenga mwa baproduction baclip banini banini nde toyaki mais Bon euh, oyebi yobi bien moto ata na makambo na ngai hein? Il faut Jean-Jacques Malola mm. akende amona averifie akokende nanu atala ba répétition na ye ndenge azo kosala soki keno eza nango bien na kobimisela akobimisa mbongo ngai nakopesa mbongo komisa kota studio parce que biso tolingi to ba jeune batombwama bamoni ndenge bawera ba JB bakoma mikolo bazokende Musique na bango ekotikala pona biso ba mikolo. Mais ba jeunes oyo bazoya sika baza na besoin ya bato ya sika pe baya babima. Biso toza wana pona kosunga bino ba jeunes, ozomona po te bo promouvoir culture ya mboka na biso quoi. Na neti nga nalinga culture makasi po kotombola culture ya mboka na biso loyembo eza. Soki Jean Jacques Malola ayebisi nga kaka kino makambo nyonso eza kitoko esili. Nini ezalaka o repetaka nini tout ça. On est là prêt pona kobimisa mbongo pona yo. Voilà. Ayebisaki yo mpe atika biso babouf te yodo te osubstance pesanga 2000 na nga na malembe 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 tokabola libanda te papa za papa za pesanga 2000 wenze to nini eh gapote mais bonjour maman madame ça va ozongi oui ça va Bon, un peu café. Tout le monde Merci. Ah, oyebi oyebi ta namoni mea boye na champ bango inspire mea inspire nga moko na nzembo mo eyeli nga na motema. Okoki te ndenge oyaka awa. Inspiration ye. Alors lingo mema susu image mosusu wana so eloni omema. Mais oyo musicien bebe chanda. Ah, akima akima na poto. Mais mais naza musicien duleman ntango namoni okoti inspire nga lisusu donc wana chant eza ezali comment mama na mp4 mp4 tomona nakobetela ata meme ata mwa morceau moko boye tokei yaya tozutala ok. Mère, boma moto. Omoni ekomoki epena na kokufa ya solo eh? Mère, boma moto, boma moto. Ya solo mpena mokili ekomokufa. Mère, ya babouf te. Babouf, maine. Na na relation fort. Nayebani yo kutu na na posa koyoka yo te. Nayoki So oyeba pasi mingi ye. Bawela wela. Bato nyonso kaka mama ye. Bawela wela. Ata bayebi yo te o. Mama Ines. Mais mais nani na ba relation yo kutu na koyoka yo te po bima kende. Mais mais botikala bien. Pe Ramsès, biso ok, à passant. À passant, maine, à passant, à passant. Nera boma na pani. Osubilo nini? Hein? Donc ndako yango ekomona kaka poubelle hein? Non, Inès, bana bana quartier. Bana quartier ya nini na modèle oyo? Hein? Elongwe créateur na yo, ye pas créer oyo ya ye. Bongo non? Madame, omoni biloko elobaki na tosaka confinement te yango. Ba makelele ya boye nde esalaka nabima nakendanga kotambola. Hein? Natosaka confinement te. Lelo na bino fana na ndako mpo nazo travailler. Oye boye, olie otuna mobali na nga otikaki otikali ndenge nini na nsima. Tu commences, je sais pas, si tu veux quoi encore là, madame. Olobi bien kozo travailler. Oui, je pouvais aller travailler ailleurs. Kasi te yango wana ovandi na ndako. Lokola bango baye basali osi sikoyo olingi oprofite na se ya makelele oyo mpo okende na bongo no? Voilà, voilà des raisonnements. Voilà vous les femmes. Voilà. Voilà. Balokuta Ramsès. Voilà. Merci. Oh. Donc là, je crois bien que c'est toi maintenant qui as besoin qu'il abima. Obima na opete papa wana okosa. Obima te nga na awa. Confinement tina. Je ne comprends pas les femmes. Eh. yango ozomona mibali bakoma fo azala mwasi ya mibale ya misato mpo soki koto ya moni mwa makelele Eh, akeya ozobimisa Mais nde c'est ça. verité ndenge azalaka Non. deja papa nayebi ke aza deja okosani obima na yo te te ofanda lelo nga na yo nalobi ke lelo nakobima te Eh, c'est pas parce que obima te? c'est pas parce que yo olobi na nga nafanda non Non, c'est ata pas ça nalobaki te olingai mpo non laisse madame na biso mama obima vous les femmes là je sais pas okobima nde te papa fanda wana zela ngai voilà oluka bato makili otia motu bazala mal à l'aise motu so amoni moyen te abimi libanda ake sesiti babiloko ya boye oh tu merde namoni biloko nyonso tosengaki yango oyo kotia kuna na ndako kotia na ndako Merci d'abord pour la biloko oyeli ngai. Je je suis vraiment très ravie. Mm. C'est pour cela que je t'aime. Mais moye nakotisa yango nde sikoyo na ndako kuna po mama bavandi kaka na veranda wana soki kaka nakotisa yango balinga batuna ngai hein, je préférais bien so balongwe ebongo na oke nakotisa yango na bombi yango na valise c'est bon la petite omoni nga mpe il faut nakombo pa grande sœur na nga Inès amona yo ke ya kofanda boye na balabala boye eza bien te nga diru il faut nabala yo oza na posa kiboki kokutana na grande sœur na nga famille na nga mpe eyeba yo seke toyebana na famille na bino fo toyebana ke ofanda kaka boye na balabala na ye na fai na balabala moko nakota ndako te na fai na mabe chérie nga fo tokende pa grande sœur na nga amoni yo famille na nga to bamoni yo ekosala bien oyebi ke nasepeli makasi na initiative oyo ozwi vraiment mpona kovalorize nga vraiment hein? Esengi esengo lokola ndenge grande sœur na ngai Nicole Kabit bavalorize ye kota mobali na ye lelo aza na ndako ya libala soki ayoki vraiment nga leki na ye na bali ekosala esengo makasi vraiment vraiment merci beaucoup na nyonso oyo ozolinga osala ya malamu mpona ngai. Je suis de cœur avec toi. Merci, je t'aime de tout, de tout mon cœur, je t'aime. Merci. Soki conseil ya capitaine Matondo te, motema ya asi mwape. Mwasi nasala na JR, hein? Na major Lokota. Bono babaki te bala mwasi. Wana ba te, mai fona bala yo. Nakenda se pa grande sœur na nga. Famille na nga mona yo na nke ozala epa na nga. Soki bango nde bakosoutenir mpenza. Oui, et pourquoi pas? Et pourquoi pas? Bango nde bakosoutenir. Mwa mwasi. Mwa mwasi. Eh. Naoloba nde na yo ti. Ah ba basi baza combien? Eh. Donc naobenga yo obeta ndenge 40 ya omona nga te. Tanti, ndongo ofandi na mobali no boye eza mabe? Eh? Siko eloko nini ezozanga mpo opesa kizengi ya tilis ya na bolole ya ndumba wana mpo opesa mpe conseil azwa mpe mobali na ye mpe bando ovanda boye eza mabe? Donc vie na ye eza ka azwaka mibala bato. Esali bien nde namoni yo. Lokola yo oza camarade na ye, benda moninga no matoyi. Mwana mwasi basala ye te mpo azwaka mibali ya bato, aza mwana mwasi. Bana mibali baza ebele na monde oyo, oyo baza mpe na basi te. Aluka mpe mobali oyo ya ye asengi ya ye afanda ne na ndako. Yebisa ye eza mbala ne suka mpe mbala liboso. Yo oza messager na ye, yebisa Tilisi place oyo nga nokutana na ye. Ye soki alingi otika grand pays te, eloko nosala ye, nga naza mwana major. Nako faire souffrir ye ti na fin ata ti place nini oyo ye akosukelela. Alemba te, a continuer. Alizwaka mibali ya batu, akotisa bango mabala. Lokola ye aza na mbongo, mbongo na ye ezosala ye mokusa. Etindi ye kaka azwaka mibali ya batu akotisa bango ki mario, po akomisa bango ba mario. Koto tokutana na Tillis, olapa nga. Ndenge alapa libela mama bango. Pardon, pardon. Eh, eh, eh. Zero. Chérie, tika nga na expliquer, zela na expliquer. Eh, eh. Osilisi oloba? Nasilisi ko? Osilisi oyo. Nasilisi. Olobi osilisi. Eh. Premièrement, tu es très impoli. Hein? Famille na yo, kobanda na mama na yo, na tata na yo, famille ya mama no na tata no ba edika yo. Ya yo moto. Laisse-moi. Yo tata na mama ofinga na yo oyebi papa yo oyebi tata na zoba yo moko oyebi tata na nga mama no ba eza nyama oyo yo no yo no komisa place mosika yo oyebi nga eh yo oyebi nga tala mwana oyo nyama oyo ofinga tata na nga yo nabenga tata na nga minute oyo tata soko otelema ndongo osala yo nde oza mwana makangu mitala oyo bandumba nyama ta mosusu mpe mobali aza mobali na yo te vie na bino bosuka yango bosuka mabe omoni yo mawa bolinga mibali na bino moko bolinga mibali na bino moko vie na bino kaka mibali ya bato mawa oyo daye na si nayebisi yo so oyoki omoni oyo nayebisi yo oyoki okomemela moninga na yo okoyebisa ye bandumba moko Nakoyebisa Tilis akanga kaka mobali yango yo bako faire souffrir yo. Yo nde okokelela okotikala echantillon ya ndaku tokotala okotikala echantillon ya ndaku kaka bongo. Yango nalobi yo soki ozosepela ndenge fi yo na salite ozofinga ngai yo mona olingi bafingo parce que napekisaka yo na tilis okaka te yo ozotrouve yango normal eloko oloba na ngai yango wana ozosepela oyo bape napekisa oza na camarade ya mabe seke soki babona tilisi tika mbambo olingi kokoka te mpo ani sikoyo akoki kopermettre kofinga nga bongo akofinga camarade yo moko olingi yango nalingi yango na ndenge ayebi yo ayebi koza camarade ya tilisi yango wana siko soki ayebi nga eza mabe lokola naza camarade ya tilisi lokola tilisi aza soki ndenge nini nakondima tika saki na ndako tokei tika saki na ndako tokei kwanga na shimbo eya kolia kinshasa yaya tala tofanda te tofanda eh, yo maison nayo leo te yo telema avanda mpo biloko ekenda loketo yango nayebi soki ozalaka régime so ofanda nde okoya monene monene oza yango monene aba monene moko ya bavoie de risque ah, ya kaka oya mapala naoki te natokaba 5000 franc na 3500 nanga likambo cash ne omoni so osisi awa toke bikota ya josé makandelo mpo babi batika biso larmo boya na bikota ya giovanni ndili na de la paix na de la paix tobeta tu tobeta te oyo nga mpe nasilisa zwa kaka oza ya nzala osala ofubela banzala oyo nga nabokolaka yo nga naso naja kobokolaka bino te chacun prend son charge mbongo oyo ya yo ngai so tosisa toki pa serge josé mopata serge josé mopata eh, motema ya papa papa moïse mopata donc abengisa ye nga mayo video konga na shimbo yaduta naye tosola na yo eh, mpo yo osola bien koleka bato mosusu tala yada babouf eh substance ebe substance onga na omona Jésus ekobeta lisolo motema wana tokabolaka te aya tobanda depuis longtemps depuis kala mais jésus calme mbwa na yo so omona esimba babouf oh oh babouf malemi elongi ya jésus naosola na grande na, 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 la grande sœur seruto seruto asalaka biso bien toza asalaka nga bien nazala mais elongi ya jésus babouf sana se hein sana se seruta ya ndeni ko tala jésus naoluka yo nde biso likambo moko nao comprendre yango te tala omoni nga nde omona nga yo moko oyebi nga yo moko oyebi nga jésus eloko naoluka yo eza likambo bataka ba nicole kabedi. Vrai chéri. Omoni omoni mutu no. Panzi moto tali ma mère Mélie. Oyebi eh. En tout cas na baye. Oyebi. Batanga ba sœur le roi ba loko. Beta soko obuki ata luketo obuki mpo na baye. Somo soki opesi nga kaka 2000 francs. 2000 francs seulement obeti ndenge olingi donc yango wana. Jésus. Eloko naye kopesa yo rapport mpo yo nde ozalaka na ye aotya desordre na ndako ya yaya na ngai azoka tsenga otala mwasi ya jésus yoka mwasi ya yaya na ngai aza na kimia te na libala Elongi ya Jésus. Batanga ba mama Hermeline. Batanga ba mama Lofo Bongeli neuf fois match. Mama mama même mama Hermeline, même Hermeline ayebi que tozalaka bien ye mpe azalaka bien na biso sikoyo yo soko moko omi komanke basere na kobengana je vais te foutre dehors je vais te foutre dehors kozala pembe na nga te yo yo ndenge orespecta bamama ya merline ndenge omekisaka basere josé il faut respecter donc il faut respecter mpo nga aza moto ya bamama ntango ozobebisa na bamama seke ozobebi donc mabe makasi neti nga mpe nayebani na bamama neti maa jolie mama ya dada dealema oh. 4 kaka ndenge ozosala boye kaka ndenge osala na mama ma mère bongo donc soki obebisi na bango osumi na bango il faut kosoigner relation mama lofo bongeli ne famati nabebisa na bango nabebisa na bango te même mama bolofo bongeli bosepela te ntango ozomanke ndeko na bango mwasi Oui. Euh, zing. Oui, zing zoza. Pesa zing. Eh, zoza. A déplacer? Ok. Soki soki aye loba na ye, loba na Ramsès moto abengaki. Nalingi natuna mpona mangi babiloko alobaki asomba wana oyo abaki asomba mpo ayebisaki nga azokende ake Turquie biloko alingi akosomba ya technique wana nauti osola na, na Didier Iteme Didier Iteme Loba nanga Didier Iteme obengaka le grand navigateur. Ah, na oto sola na ye, alobi na ngai ke ye akendeki ye na Turquie. Auta kosomba yango. Ba place oyo alobi ke non eza eza ba 4 dollars wana. Donc ça erreur. Abili ya kuna ekomi ya 5 dollars. Eh, asala ngo na ndenge wana. Eh, et puis loba na ye abenga nani Jean Frank, hein? Jean Frank Lilakako. Yebisa ye. Obosana te loba Ramsès moto abengi. Loba neka ndenge nga nalobi wana. Ok. Ça va, merci beaucoup. Ça va, merci hein. Merci beaucoup. Ok, merci. Ezalaki kaka na ya kosisa solo. Kosisa solo. Mais nasoli na bato mabe te, nasoli na bato ya misala. Obonga nalobi nini? Mpo ndenge obi ozali nga na ya nayebi te. Nalobi na naswa na zing zoza. Oui. Mais nakuti nazwi nde ye te, nazwi nazwi Christian. Christian Alcatal ye moto azalaki ayambi ngai na ndobise mpo moi loko ozalaki ntango nalaki na Didier Item par rapport na prix alobaki alobaki 4 dollars mais Didier alobi ke ye awuti Turquie c'est 5 dollars yango asala erreur aya okende boye asali mwa babenga ngo soki bacontre nini wana aya kokwea donc akeoli azwa aswani alaki na besoin 12 omona azwi 10 ni tout ça. Ça va. Ah, tout ça marche bien. Bon, epa na kuna na maison. Epa na nga mpe eza nango bien, mais naa na mwa fight moke. Bino basi misala esika bosalaka ezalaka toujours des, il y a toujours des fights, toujours des fights. Pourquoi? Au moins conjoncture ya mboka te ndenge marche. Ah oui, eh, et en plus que Alors. on est dans le confinement là et bato pena makambo eza te. Marché mikolo oyo pasi bato baoya kotika biloko mpenza te na na bacommande ebele. Il faut comprendre yo yo ba biloko no mingi ezalaka bato basenga bato ya libanda omoni ke makambo eyi oyo bato bakomande ndenge nini ba avion ezotambola te. Yango wana mpe ngai na biso tomeka koepole nga moke te lokola ba avion ezokende te na na motu moko boye aza kuna bon oyo tosalaka nayebi te so oyebi tantine yango. Tantine Nani Bijou Sekwa. Ah oui, Bijou Sekwa. Ah, ye lokola aza kuna yo na ngai na profiter na tinda mbongo libela asalela nga ba commandes libela ntango atinda ba biloko ba feye ba nini ba nini ba biloko ebele ebele na sala yo nalingaki opesa nga mwa mbongo moko boye. Mbongo mbongo yango combien? Eh nango ebele te kaka 2200. 2200 francs congolais? Te 2200 dollars. Il faut bien préciser. Poso bino moto 2200 moto akopesa aza amoniki akoki nango. Comprendre déjà. Jésus, ya koluka nde yo tala tosolanga na kate yo. kende nanu Jésus nabi Tu me pètes les plans, tu me pètes la kende na. Ah, ozo ba dossier. Beta pe ba cachet. Na kobeta ba cachet so ngi na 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 kobeta kende. Kende kaka. Kende kaka kende kende osolie pe. Na lesi yo pe, na nourrir si yo, na lesi yo na bokoli yo, na lembi yo kende. Eh elongi Jésus. Kende kende. Naliaka na sima ba mère oyo, na sima ba sœur ebele, na sima ba bato ebele ebele ba sœur. Yebaka ke basi no tokotya te. Ngana tokokabwana te. Toboyi te. Tobanda kala depuis longtemps. Naboyi te. Tobanda na yo kala. 4 na nga. Si si. Kende. Bien. Kende. Kende. Elongi ya Jésus. Kende kaka. Nakei. Kende. Tala, babouf. Babouf. 4. 4. Wana ba sibistar. Soki na soki moni soki moni so apesaka demi. So apesaka demi olia te. Olia te. Demi. Olia te. So apesaka demi olia te. Oh, bikota ndile pe. Olia te. J'en fous. Mère. Wana babouf. Kende. Babouf. Va au diable. Je donne ma langue au sang. Jésus. Pantiri. Jésus. Jésus omoni nga ndenge omona nga omoni camarade no nga na obeta ye mais so omoni nga ngo naza mwa bamaîtrise moko eza mpo na yo tina na olukaluka boye nayebaki te na okuto na ye en tout cas limbisa limbisa vraiment na place na nga moni bino basere nde bosimbaka nga bosalaka na nga bosutenaka nga ntango ye nyanga na kata wana okata moni yo aza ake yo tala limbisa tala jésus eloko kaka naye koyebisa yo sola na motu na yo atika ya na nga atika ya na nga atika ya na nga ayaka na palais abimisaka ya na nga apesaka ye basi moko bozo nani inaa ah! mabe ah! fi moko kimia donc nalingi te omoni camarade no mais bongo oyebisaka te na gifle ata ata na miso na yo pomonake na gifle ye ah, en tout cas na baye 4 je te baille je te baille 4 je te baille eh, nde yango naye koyebisa jésus omoni nga tino omona nga na ye boye na pasi moko boye na motema mais jésus Kebisa ye atika ya na nga atika ya na nga atika ya na nga tinde na moni ye boye noki ondire mafuta mo boye matinga me mpo nakuti yo na ye jésus yebisa ye atika ya na nga eloko kaka naye koyebisa yo yango nde eloko nalukeli yo tosolola nga na yo ah, nga nake na ngai merci seigneur merci seigneur seigneur tout est accompli comme l'éternel a dit dans les coulousses père père tout est accompli ndenge apeli mère mama lumière tout est accompli Mais en tout cas, nakokende na nga mais nkolo.